Ya Yesu, mokili ezokanga, ezolela. Ya Yesu, aya ya Yesu yo, Kongo ezolela, ezokanga. Ya Yesu, ebele ya bato boye bayalineli yaya, bamosusu baza na maladi ezosila te. Yesu, bamosusu baza na ekomba ya mbula na mbula, bamosusu bazolala nzala. Nana kosunga bango? Yesu, soki osali te yaya, biso tosambwe se kosambwe. Soki osali te yaya, biso tokokende wapi? Bandeko balandi ya Sentinelle TV, ya Yesu, moto na moto na likambo na ye. Boyoki déjà générique ya Intercession Miracle. Soki Nkolo apesi biyano te, tokosuka wapi? Soki asali te, RDC na Bakongole bakokende wapi? Nkolo, ntango ekoki, kita osala. Bakongole bazoganga, bakufi mpe mingi, balingi bamona yo sala. Intercession Miracle ezali programme ya télévision Sentinelle TV avec les messagers de la bonne nouvelle, Proverbe 30 et 30, les pasteurs de la diaspora. Merci na baoyo nyonso tu baza na jeûne. Merci na baoyo nyonso balandaka ndingisa ya kozala na jeûne chaque vendredi. Nzambe asalelaka baoyo bajeûnaka mpe balukaka elongi na ye. Toyebelaka cordonnier ntango atongaka sapatu, toyebelaka kwado ntango abambaka bapine. Tozali bongo na Intercession Miracle. Bamalade, kasi yo Yesu oyo olabela yo na bilembo. Tokoyebela Yesu na bilembo. Bundela baoyo ya yo, libérer Congo, pesa solution. Tokobenga yo kaka na nkombo ya Mozalisi ya likolo na se. Yoka loyembo ozowuta na motema na biso, yoka kolela ya moko na moko. Yo oza yaya, Mozalisi ya likolo na se. Mokili ezokanga. Nkolo, oza obligé osala na Congo. J'ai vu la souffrance de mon peuple, j'ai entendu les cris d'Israël. Je suis descendu vraiment, oh, pour les délivrer. Oh, yeah. Ayokaka, ayokaka, koganga ya bana. Nkolo ayokaka koganga ya bana na ye. Moïse akitaki mpo Nkolo ayokaki kolela ya bana ya Israele. Lelo bana ya Congo à travers le monde bazolela, balingi Nzambe asala, Nzambe asala, Nzambe asala, Nzambe akita asala, mpo aza Nzambe malamu. Yango wana na ngonga oyo, bongisa kitambala no na motu, mama, longola bongo portable na pembeni, kanga TV, benga baninga, loba Proverbe aza déjà. Ngonga yango ekoki, tokende kokumisa ye. Tozotombola nano mongongo kopesa ye merci, tozonetola ye, kosanzola ye, koyebisa eke ye aza Nzambe. Ata tofukameli ye te, ata tobondeli ye te, akotikala Nzambe. Ata biso toboyi na biso kosalela ye, ye aza Nzambe. Moto atya ye te, amikela ye moko, akotikala mpe ye moko. Tonetola ye, tosanzola ye, totomboli mongongo. Ozali Mozalisi ya likolo na nse, ozali Mokeli na bakeli, omikela yo moko. Ozanga mama, ozanga papa, yo nde ebandeli mpe suka, ozali Alpha Omega, ozali Jehova Jireh, ozali Jehova Nissi, ozali Elohim, ozali le Dieu qui bénit, qui élève, le Dieu qui a créé l'univers. Devant toi, il n'y a personne. Et après toi, il n'y aura personne. Nous nous prosternons devant ton trône. Nous te bénissons. Nous t'élevons. Nous te glorifions. Nous te sanctifions. Sois élevé, sois glorifié, Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac. Tu es le seul et l'unique Créateur. Sois béni, Père. Sois glorifié. Nous nous prosternons devant dans ton trône. Si toi tu ne bénis pas, qui peut bénir? Si toi tu n'élèves pas, qui peut élever? Ce que nous sommes, ce n'est pas par rapport à notre intelligence, ce n'est pas par rapport à notre connaissance, ce n'est pas par rapport à notre beauté, ce n'est pas par rapport à notre grandeur, mais tout ça c'est par ta grâce, c'est par ta bonté. Sois béni, sois glorifié, sois sanctifié. Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac, nous nous prosternons devant ton trône, nous t'élevons, que le monde entier se prosterne devant toi, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, l'Éternel des armées, soit glorifié, soit sanctifié, le Dieu d'Abraham, le Dieu qui élève, le Dieu qui bénit. Nous bénissons ce vendredi, nous bénissons cette prière, nous bénissons cette intercession, nous bénissons ces grands moments que nous sommes en train de passer ensemble. Qui peut élever comme toi? Qui peut bénir comme Éternel? Qui peut élever comme toi? Nous te bénissons. Nous te glorifions. Nous te sanctifions. Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac, sois béni. Oza Nzambe, Oza Nzambe, Oza Nzambe, Ozali Nzambe na nga, Oza Nzambe, Oza Nzambe, Oza Nzambe, Ozali Nzambe, oyo oza Nzambe, Nzambe ya Kongo, mokweli na nyonso, kita osala ye. Solo ye, oza Nzambe, oza Nzambe, ozali Nzambe, oyo oza Nzambe, mokeli na nyonso, kita osala, oza Nzambe, oza Nzambe, oza Nzambe, oza Nzambe, ozali Nzambe na nga, yo nde Nzambe, Nzambe malamu, kita osala, oza Nzambe, oza Nzambe, oza Nzambe, oza Nzambe, ozali Nzambe, kumbama, Nkolo Yesu kumbama, Yawe nanga, Nkolo Yesu kumbama, kumbama, Nkolo Yesu kumbama, Yawe nanga, Nkolo Yesu kumbama, yo nde Nzambe malamu, Nkolo Yesu kumbama, Nkolo Yesu e, Nkolo Yesu kumbama, o kumbama mopesi na nyonso, kumbama mosungi akokamwa e, Nkolo Yesu kumbama, Nkolo Yesu kumbama, Nzambe na Eliya kumbama, Nzambe malamu e, Nkolo Yesu kumbama, Nkolo Yesu kumbama, Nzambe na elonga e, Nzambe malamu e, Nkolo Yesu kumbama, Nkolo Yesu kumbama, na pokwa na lelo e, tala biso tojene, Nkolo Yesu kumbama, Nkolo Yesu kumbama, olobaki toluka yo e, tokomi koluka yo e, Nkolo Yesu kumbama, Nkolo Yesu kumbama, Nzambe malamu kumbama, Nzambe na elonga e, Nkolo Yesu kumbama, kumbama Yawe, kumbama Yawe, kumbama, kumbama Yawe, kumbama Yawe, Kumbama, kumbama Yawe, kumbama Yawe, kumbama longa basantu, kumbama Yawe, kumbama Nzambe malamu, kumbama Yawe, kumbama kita osala, kumbama Yawe, mosungi akokamwa, kumbama Yawe, Nzambe malamu, kumbama Yawe, mopesi na nyonso, kumbama Yawe, elonga basantu, kumbama Yawe, yo nde Nzambe nanga, kumbama Yawe. Bien-aimé, tokomi sikoyo kotombola nkombo na ya lokumu. Banda kotanga bakombo nyonso to ya lokumu ya Nkolo. Biblia elobi esika mibale misato basangani na nkombo na Yesu, azali wana. Alobi esika molimo na liloba esangani, Yesu aza Seigneur. Lokola tosangani awa na nkombo na Yesu aza Seigneur, azala Nzambe na biso. Tobandi bongo kotombola bakombo na lokumu. Banda kotanga bakombo na ye, mpo ye avandi na kati na lokumu, avandi na kati ya gloire, avandi na kati ya adoration. Azali Nzambe monene, ye nde mokeli na bakeli, ye mobateli na babateli, le Seigneur des seigneurs, la manne cachée, omniscient, omniprésent, le Dieu qui bénit, le Dieu qui élève. Sois béni, sois glorifié. Komono Adonai, komono El Shaddai, komono Narcisse de Sarah, komono Cèdre de Liban, komono l'agneau immolé, komono le lion de tribu de Juda. Nzambe malamu, Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, mokeli na nyonso, mosungi na kokamwa, mobateli, yo Rafa, Tsidkenu, Elohim, El Shaddai, Jehovah Jireh, Jehovah Nissi, Jehovah Shammah, Nzambe malamu, El Tanero, mozalisi na likolo na nse. Zwa na yo lokumu, netolama na yo. Ozali Mokonzi Yahweh. Oh Jésus, le Dieu qui est fidèle. Ozali Nkosi na bankosi, kumisama Yawe. Yango motema na nga ekotatola yo liboso na yo, mosusu azali te. Yawe, Yawe, kumisama e, kumisama Yawe, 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 netolama e, sanzolama Yawe, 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 kumisama e. Ozali Mokonzi Yawe, ozali Nkosi na bankosi, kumisama Yawe. Yango motema na nga ekotatola yo o liboso na yo, mosusu azali te. Yawe, Yawe, kumisama e, okumisama Yawe, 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 netolama e. Obubisaka moi mpo na moto nyonso, obetisaka mbula mpo na moto nyonso, moto ya mabe mpe malamu e apambola maseko e. Libongo na yo, o Yawe, Yawe, kumisama e. Yawe, Yawe, netolama e. Yoka lelo, yoka motema na ngai ekoyembela yo e liboso na yo, Nzambe mosusu azali te mpe nsima na yo. Ya kolongola libanga o Nzambe oyo. Bana Israeli na nzela ya kala. Bamonaki ba Ejipito. Batalaki liboso. Bamonaki mer Rouge. Libanga monene. Libanga monene. Libanga monene. Libanga monene. Libanga monene. Libanga monene. Ezalaki malamu otika biso na Egypte. Libanga monene. Tokufa biso na bana. Libanga monene. Moïse azali likolo ya tuni Nzambe. Libanga monene. Azongisaki ye boye Moïse. Libanga monene. Libanga eza na mayo. Libanga monene. Amonaki. Libanga Esika na yo na moto esukelaka papa na nga. Libanga monene. Yaka kolela mama na nga. Libanga Tika kolela, tika kolela. Libanga monene. Nzambe oyo akosala kaka. Libanga monene. Papa Samba mosusu tika kolela. Libanga monene. Nzambe oyo asalaka ya minene. Libanga monene. Qui est-il? Qui est-il? Mabele ya pamba. Mabele ya pamba. Ndeko na ngai, toyemba Nzambe, ezala na situation mpe position ya prière. Mabele ya pamba. Parce que koyemba ezali kosambela mbala mibale. Toza bongo na intercession miracle. Nani akoki kobundisa oyo aza na Yesu? Bakoya na nzela moko, bakozonga na nzela sambo, mpo Yesu aza mobateli. Intercession miracle ezali esika toyaka kokumisa Nzambe, konetole, kosanzola ye. Ya lelo, Nkolo afongola bana na ye miso, babima na eglize ya bagege, baeglize oyo bainterrogeaka bademon, basololaka na bademon, bazobenga yango miracle. Ata balatisi yo elongi ya chimpanze, okobala te na nkombo na Yesu. Okobala. Papa Bozang Meda. Yesu aza kosala, Nzambe aza makasi. Ndimela ngai, Nkolo Yesu abundelaka baoyo ya ye. Baya na butu na moi, Nkolo akobundela yo. David alobi: nazalaki elenge, nakomi mobange, namoni nano moyengebeni akelela te, bana ne mpe bakelela te. Ndimela ngai, Nzambe akobundela yo mpe akolongisa yo. Balandi ya Sentinelle TV, Nzambe azobundela bino mpe akolongisa bino. Nzambe akobundela yo. Yawe, chaque vendredi na jeûne et prière, Nzambe abundelaka biso. Tika Nzambe ya la moisson mondiale abundela yo. Tika Nzambe ya Proverbe 30 30 abundela yo. Yawe, bundela baoyo ya yo, bimisa baoyo ya yo na baeglize ya bagege, baeglize oyo esololaka na bademon. Yawe, bundela baoyo ya yo. Yawe, bundela bana na yo, bundela peuple na yo, bundela mboka Kongo, bundela bakristo nyonso na diaspora. Nkolo abandi kobundela moko na moko. Nkolo akokita na basolution ya moko na moko. Nkolo akovisite yo na nzela na poste, na nzela na telefone, na nzela na email. Nkolo aza malamu, aa mobateli. Nkolo aza Nzambe. Loboko na yo, sembola ya loboko na yo. Nzambe alola sala ya minene. Nzambe alola pambola. Nzambe alola bundela peuple na yo. Nzambe alola kita osala. Nzambe alola sala ya minene. Juge Yahweh. Moko na moko azali involve na ba crime na Congo pe à travers le monde. Kita o juge baoyo nyonso tu basimbi kisi. Kita o juge baoyo nyonso tu bazoprofetize na kisi. Baoyo nyonso tu bakangi bato na kisi. Baoyo nyonso bazosala moziki. Telema osala. Telema osala. Jesus, I love you, Father. Poza Nzambe na bomoi. Nzambe ngo atele. Bible ezoloba bien aimé, toza toujours na intercession na biso, lelo tozolela mpona makambo ezoleka na Congo mpe na diaspora congolaise. Ba congolais bazoboma bango, bazobina, bazoboma bango, bazokumisa ba assassins, bazoboma bango, balingi ba concert ezonga, bazoboma bango, bazokontinue kosala kindumba, kolangwa. En tout cas Nzambe asala grâce. Bible ezoyebisa biso na Deutéronome 18 9 elobi 9 ti na 13 elobi mutu moko te a interroger ba mort, mutu moko te asolola na bakufi, mutu nyonso te, mutu moko te asolola na ba esprit. Mais lelo eloko nini tozomona na ba TV, na ba internet, bato bazo interroger ba demon, bato bazosola na ba milimo, bazobenga yango miracle, bazobenga yango aza na nguya, bazobenga yango Nzambe asalelaki makasi. Mais Bible ezopekisa biso to kota en contact na ba demon te. Soki ozosala moto delivrance, okotuna te kombo no demon nani, olingi osala ye nini, nani atindi yo awa. Oza na droit ya kosolola na demon te. Nzambe apesi biso ordre, alobi tobengana ba demon na kombo na Yesu. Alobi te tosolola na ba demon, alobi te to interroger ba demon, alobi tobengana ba demon na kombo na Yesu. Alors tozokende kotelemela milimo nyonso tu oyo ezosolola na ba demon. Lelo na bandako na bino, na ba quartier na bino, na ba eglise na bino, boomona yango eza normal, nzoka ezali milimo ya Satana ezali koya kobebisa, kofrene ba vie ya bato, kofrene ba etoile. Soki ozokende na ba eglise ya ndenge wana, etoile nde kozala frene, bomoi nde kozala frene, mpo bamesanisa bino kosolola na ba demon. Alors loboko na Nzambe ekende kobimisa ba oyo ya ye na ba esika nyonso tu biloko ya bongo ezosalama, mpe Nzambe akutisa ba oyo nyonso tu bazosolola na ba demon en public, na ba video na ba wapi, Nzambe a juger bango mpe apunir bango. Tobondeli bongo na kombo na Yesu Kristo. Éternel Père de gloire, Yahweh, toyei ko Yahweh, intercéder na ngongo oyo. Yahweh, tosemboli oyebi kwana maboko. kwa nini makambo ezosalama. Banda Tomonaka tongo, na se Yahweh. ya mai. Togene likolo ya koluka elongi na yo. Togene mpo yo exauce ba prière na biso. Chaque vendredi toboyaka biloko ya kolia mpo tozala na contact na yo. Nkolo, tala na ngongo oyo, Nkolo. Ba demon bakoti na église, bakomi kosolola na ba demon en public, bazolakisa yango ke eza nguya, bazolakisa yango ke yo oza na bango. Mais biso toyebi liloba, toyebi ke bato oyo babungi nzela. Sembola loboko na yo, Nzambe alola, kitosala, stope misala oyo, bimisa ba oyo ya yo oyo bazali bongo na kati na misala oyo. Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, kita osala ba oyo bakomi retrograde, ba oyo baza ba fanatique, baoyo bazolanda na loyenge. Nzambe, fongola bango maningisi na lola, fongola bango makanisi, bacomprendre ke yo oza place wana te. Tonetoli yo Yawe, tosanzoli yo Yawe. Nzambe alola, sembola loboko, Nzambe alola, sembola loboko, sembola loboko, Nzambe alola, sembola loboko, Nzambe alola, sembola loboko, tolingi tomona, sembola loboko, Nzambe alola, kita yo sala ye na eglise ya bademo, bimisa baoya yo, sembola nde loboko, sembola loboko, Nzambe alola, sembola loboko, sembola loboko, Nzambe alola, sembola loboko, sembola nde loboko, sembola loboko. Sembola loboko. Kita lelo yosala e. Nzambe alola kita lelo osala. Kita lelo osala e. Nzambe alola kita lelo osala. Nzambe alola kita e. Kita lelo osala. Nzambe alola kita lelo osala. Osimbola loboko e. Nzambe alola sembola loboko. Sembola loboko e. Sembola loboko. Nzambe alola sembola losala. Eh, tolingi tomona ye Congo libéré, tolingi tomona ye, tolingi tomona ye, bantior bakima, tolingi tomona na kati ya diaspora ye, tolingi tomona ye, bantior basila, tolingi tomona na kati ya diaspora, tolingi tomona ye, bademo basila, tolingi tomona. Sembola loboko ye, Nzambe alola, sembola loboko, sembola loboko ye, Nzambe alola, sembola loboko, sembola nde loboko, sembola loboko, Nzambe alola, sembola loboko, sembola nde loboko, sembola loboko ye, Nzambe alola, sembola loboko. Bien-aimé, tokomi na suka ya Intercession Miracle mpo na lelo. Toza kobondela lokola molimo na Nzambe ekiti kati na biso, nguya ya Nzambe eza kati na biso. Place oyo ali, soki okangi miso, vanda kimia, okoki kozwa vision, okoki koyoka voix audible ezolobela na matoi. Ngai nazobondela nguya ya Nzambe ekita, oyo aza malade abika, oyo aza na bademo azala délivré, ozali na paralysie, ozali na problème songolo, simba place oyo ali. Dieu d'Abraham, yo oza Rafa, docteur de docteur, na kombo na yo nabondeli yo. Olobaki soki bato bazobela, soki bato baa na baproblème, baluka basali na yo babondela yo, kokita kosala. Kolo na ngongo oyo, kende kotouche mon frère, mon soeur, ma soeur, mon frère na ma soeur oyo aza na baproblème, oyo azolela, oyo aza malade, oyo azoleka na mikakatano, oyo aza na blocage. Yo kita, apesa solution. Yo Nzambe na lola, kita ofongola bikuke. Yo Nzambe na lola, kita opambola. Soki eza na bato bayiba bango étoile, soki eza na bato bautilisaka étoile na bango, tata mwasi, noko, église okenda, bato ya communauté, bato ya quartier, na kati balien wana mpe nazongisi puissance ya nkombo na Yesu likolo ya motu wana, étoile na ye brille, bachance ezonga, banzela ezala kofongola. Nzambe na lola avisite moko na moko. Tobondeli bongo na nkombo na Yesu Kristo, amen. Nzambe azwa lokumu mpo aza Nzambe malamu. Topesi bino merci. Tozali toujours ensemble na bino, toza toujours kokontinue na bino. Botikala fidèle na kolanda Sentinelle TV. Nzambe abateli, toza malamu, pokwa malamu, merci.